Bonjour, na bayanga nyonso, na pesi bino mbote, na kombo na Yesu Kristu Masiya. Tika ete Nzambe tata abomba biso nyonso na kombo na Yesu Kristu. Esika bozali, pe na place bozali, boyamba mbote, euti epai ya Malamu TV. Vraiment na lingi bino nyonso na kombo na Yesu Kristu Masiya. Na keiko pesa ba nouvelle abonné mbote, bino nyonso bo pambolama. Esika bozali, na baye balandaka biso ete bozali abonné te, tika ete Nzambe tata amona bino. Nazali simple mama, naza Malamu TV, na yebi eloko te, yo kopesa ngai, ngape na kopesa yo, yango wana tina na ngai liboso na yo, na ye kaka juste kotelemisa yo, bima na distraction, l'air est grave. L'air est grave, mes bien-aimés dans le Seigneur. Esengeli otelema na kati na mabondeli parce que bitumba ezali makasi. Yango na tina na ngai liboso na yo. Bongo yambo ya kobanda ba émission na biso to bandaka liboso na losambo pote Nzambe tata nde mokonzi. Éternel des armées papa na pesi yo merci parce que yo Nzambe papa nga na loba te yo ndoloba Seigneur zwa contrôle ya nyonso na kati nesika oyo e bandeli ya émission pesuka émission na kombo na yo Nzambe tata na mokili na nyonso parce que yo Nzambe to bani ko kende ko zwa autorité ya ko telemela nyonso oyo eza ya yo te tozali ko poussa ngo pe ko frapper yango sérieusement na kombo na Yesu Kristo Masiya papa ezwa place te ezwa ngolu te ezwa esika te na kombo na Yesu parce que Nzambe bomba ngai na kati na protection na divine Nzambe na mawa nyonso eza ya yo te ekende mosika na biso yango wana to pesi yo merci parce que Nzambe règne en sérieux papa to belelio o régner na émission oyo to belelio o régner papa na tango nyonso na kati na chaîne oyo zwa lokumu zwa kembo poto bongi na masanjoli merci Père de gloire amen amen bien-aimé sans Nzambe eza compliqué. Iyambo ya kobandaka nyonso Malamu TV liboso atombolaka liboso Nzambe pote Nzambe ne muta pesinga ipema na mokona lelo pe makasi oyo ya koleka liboso na bino yango nazalaka na fier mingi ya kokumisa Nzambe nazalaka vraiment na fier ya kozala na identité ya mwana na Nzambe parce que eza na identité oyo ete eleki na lokumu lokola mwana na Nzambe yango na tika to tombolaka ye tango nyonso. Merci beaucoup. Vraiment ceux qui n'ont s'abonner na chaîne na bisote, s'abonner de konangai awa yo obanda kozwaka vraiment ba mission na biso nyonso na temps réel. Vraiment ba de konangai ceux que lingi okoma membre na chaîne oyo, n'hésitez pas ni na biso ezoleka wana osabone bongo kokoma membre na kati na chaîne oyo peso ko lingo sala soutien na kati na chaîne oyo compte na biso ezoleka wana ezo afficher nde okoyeba ko soutenir chaîne oyo pote chaîne Malamu TV ekende liboso eza pe na babiloko ebele pe ezozanga na kati na chaîne oyo toza pe na besoin na yo mais eza obligatoire te ndenge Nzambe a touché motema na yo ndenge okosala kobeta na libakute na kombo na Yesu Kristo Masiya. Voilà, tozo pesa biloko na Kinshasa, tozo sala pe construction na Kinshasa, obengi biso ekozala malamu mingi bayanga nyonso, baza vraiment dessus vraiment musala ezoleka kitoko makasi. Naza na ba rideau o ezana sima mokongo na ngeza ya koteka, naza na biloko ya kolia mbinzo, wangila, biloko nyonso babitoi, tout ça ezali ndekonanga benga biso ekosala bien makasi balata kakaka balia kakaka vraiment ozolia ezaya yo mais oyo bomba ezaya yo te sala ndimbu dia ndimbwe yango wana vraiment ezaka silogante eza eloko eza réel eza révélé esengeli olata olia ezala malamu mingi chaque vendredi dans un live na biso à 20h45 kozanga te kota benga pe muninga partage ça très nécessaire ndekonanga tango yo partage keloko ya malamu osalaka makambu ya bien voilà ce que ozo ba émission na biso te ete oza abonné esengeli o vérifier na portable na soko talaka na télé problème ezate mais soko talaka na portable esengeli o vérifier coche na yo ya notification na nini et ça la deux petits traits amitié wana oza un jour mais ce qui deux petits traits amitié ezate c'est que oza un jour te nde yango zozwa ba émission na bisote. Merci beaucoup pour la confiance na bino nyonso. Merci beaucoup na ba nyonso bazo partager ba écrivain tout ça tika ite Nzambe tata amona bino abakisela bino penza
ebele. Bongo yango ya kobanda sala ndimbu dia ndimbwe. Elateli eza identité mama balata kaka. Esengeli o lata, esengeli o bonga, mama esengeli ozala propre. Mais yo ko lata moins cher, yo obongi. Mama yeba elateli nde ko sala malamu mingi. Fitir o na lati ezali, eza maputa mibale na kanzaku oyo, mama elateli eza identité. Mama mo Kristo esengeli oyeba kolata. Mama mo Kristo esengeli oyeba kobomba nzoto na yo. Pote nzoto na yo ezali temple ya Saint-Esprit. Akozala ndero ya temple ya Saint-Esprit, nzoto na yo ezali nzoto ya papa. Nzoto na yo esengeli olakisa papa na lieu sacré. Mokuti ko lakisa batu nyonso libanda te. Bamonaka mabele na yo, bamonaka bakwisi na yo, bamonaka soki ndenge nini. Yango na ba mama ebele bazoko kamba mana ba milimo mabe, ba mari de nuit parce que ozo yeba te esika nini yo exposa ki nzoto na yo. Esika nini yo tika ki nzoto mutakala. Alo fungola ki porte munguna kota kate asai nini akoti okoya komemisa papa ngambo. Mama mo Kristo oyo nga nazali kolobela awa yeba komi bomba, yeba komi lata, yeba kolata penza lolenge ba koko na biso batikela ki biso ekozala malamu mingi. Elateli eza identité. Malamu TV number 1. Benga biso awa kaka na masolo ya bien nde ekosala bien makasi. Linete ope na lati ezali collier au pe na lati ya mukie eza na bracelet et localité ya mukie pe ya rondeur na chaînette nango ezali eza disponible. Benga biso ekosala bien nazana ba robe ba ensemble ya monde africaine modèle na modèle mama tozana besoin na yo vraiment ekosala bien makasi wana nazolekisa nazana lala pongi nazana termesia nazana miel et puis nazana l'huile à verre au karité, nazana savon au peto bonzoto, vraiment ça la bien, nazana ba vixe na confort, et ça la bien, et ça très très anzoto, nazana poudre libre ekipakate, ata moi ndenge zo pesa bo toki, so tuku to toki ya koti na kati. Tango zo sisa ko toki lo mino se komi propre. Vraiment nazana ngo na tenyoso ezali. Wana tozo lekisa elateli eza identité sala ndimbu dia ndimbu. Oeza wa fantasia moko nazo lekisa ndeko nanga benga biso ba benga kaka a joli walongo number 1 leki ya moto ba benga kaka. Petit Faustin de moi-même ma Brigitte ba benga kaka. Elateli eza identité. Elateli eza Yesu Kristo Masia. Esengeli mama oyeba kolata. Esengeli mama oyeba kotika mwa 100 € na yo à côté. Nde ekosalaka bien makasi. Vraiment balata kaka. Bayanga nyonso boyebi. Mama abongeli na kubuka te. Mama esengeli yongala. Mama sokozo mimona kubuka ekomi mingi. Mama esengeli otuneta dame na yo. Esengeli omelaka makila na Yesu Kristo Masia. Ndeko sala malamu mingi mama kubuka eleka te oeza ensemble acier na elokalito ya mukie ezali oeza ensemble wow balata ka sozo koza photo ya capture te mama obengi ngai ndenga na koyeba ko salela yo photo ya capture vraiment esalaka bien makasi bayanga nyonso bayebi. Elateli eza identité et personnalité. Et comme la yo na ndaku na yo na pete nyonso. Lataka bongisa pe makambo ya bana. Nde ekosala bien malamu. Balataka kaka. Bangala kaka. Kotikela mukite aya ko dondwa na motoki na yo. Sengeli yo moko ebako lia mbongo na yo. Voilà tozana ba mapapa ya ba couleur. Etende makambu mama bongisa lokolo sandale bongisa lokolo mama ekosala bien makasi sala ndimbu dia ndimbu ozolata eza ya yo me oyo zo bomba eza ya yo tie
babenga kaka benga biso vraiment to solo la nde ekosala bien soko zwinga te tikela ngai audio na ko rappeler yo po otende za boulot nanga ekosala bien makasi bayanga nyonso merci beaucoup vendredi tozana live na biso na 20h45 n'hésitez pas kota ekosala bien makasi babenga kaka babenga kaka et l'atelier za identité et l'atelier za Yesu Kristo Masia ndeko na ngai yambo ya koleka na wenze ya kingasani pe na wenze ya matete Malamu TV number 1 ayaka pamba te na yaka toujours na mbela na yaka toujours ko telemisa yo mama papa bima na distraction l'air est grave to comme na tango ya vérité comme na tango oyeba oyaza liboso na yo azanani physiquement pe spirituellement oyaza sima pe na gauche azanani physiquement pe spirituellement pe famille nini yo botama obima ekozala malamu mingi lelo mokona lelo ko suli kamute bima penza na distraction. Ezana ndeko papa abengi ngai awa na kati na France ne maka. Ndeko papa abengi ngai ndeko papa za molandi ya Malamu TV, ndeko papa landaka Malamu TV, ndeko papa lobi mama Malamu TV masolo na yo etrouble ngai na prendre plus de conscience yango nanga pe na pesa expérience na ngai oyo ngai na lekeli na kati na foyer na nga pe na famille na ngai kozwa prise de conscience eza malamu mingi parce que ce que nous a prise de conscience te ezali kaka pasi pe kufa mes bien-aimés dans le Seigneur. Ndeko papa aza marié, ndeko papa aza congolais ya Kinshasa, ndeko papa aye poto malembe abandi ko kata Gabon Lagos ndeko papa aye kokoma awa na France. Ndeko papa aye na France ndenge bala nyoso bayaka ndeko papa kute na mwasi awa na kati na France na Kinshasa atika ki mwasi te atika ki pe mwana te atika ki pe promesse te atika kaka nde famille na ye. Ndeko papa ye ndeko papa abali awa na France ndeko papa azana bana 5 vraiment likambo nini elekeli ndeko papa oye kopesa témoignage mais bien aimé dans le Seigneur esengeli oyeba ko soigner famille na yo esengeli oyeba yo obotama na famille nini obima na baboti nini pe obimi na origine nini esengeli osala constat ya lignée na yo baboti mama na yo bao babotaki ba mama na yo nde okoyeba pe na côté ya tata na côté ya mama obandi kotala batata leki batata kulutu bandi kotala batata mwasi banini etc na ba cousin ezali susu likambo ya blague te ndeko nanga mwana na nzambe prenez prise de conscience parce que l'air est grave. Ndeko papa na kati na koluka, ndeko papa abala ki liboso, ndeko papa eko bala, ndeko papa aboti bana mibale, na sima kobota bana mibale, ndeko papa amoni ke non akoti kozala ye moko te, esengeli abengisa pe bandeko na ye, ayebaki kosola na mwasi na ye, kenga naza famille pauvre, na bundani na ye nzela malembe, nde na yebi kokoma awa, nzambe asuri ke na zui quelque chose na lia, na kokina tika te, pote na ata naza na famille pauvre, mais baboti babokola kingai, batangisa kingai, na kokiko tika boete, en tout cas fona longola, bandeko nanga mibale. Bandeko nanga mibale soki ba ye, nde ensuite, bango pe bakoye basusu ko longola, misusu. Nde likamno se salaka dialogue, babati ko sola na mama, ezalaki problème te, mama andimaki ete basemeki na ye baya. Ndeko papa asali makasi. Pote ndeko papa azana société ya échafaudage. Ndeko papa asali makasi. Ayebaki ko bengisa yaya na ya mwasi na lekyo alandiye bango mibale baya jour moko mbala moko asala pena makambo asala pena poa bandeko na ye wana baya. Vous connaîtrez la vérité mes bien-aimés
et la vérité vous affranchira mes bien-aimés. Mokolo na lelo ndenge bato nyonso miso efungami boye ndeko nanga avant ya kosala likambo nyonso surtout ya kobengisa bandeko oyo batikali na mboka esengeli otuna penza nzambe malamu ete voyage wana bandeko na yo bakoya ekomemela yo bonheur bien ekomemela yo kufa parce que makambu ebele bato bazosala ezali mpona sentiment ya nzoto ezali mpona volonté ya nzambe te ezali nango kaka boye ndeko na ngai esengeli osala likambo selon la volonté de Dieu parce que toyebai na bilongi me toyebai na mitema te ndeko papa ebengisi yaya na ye abengisi pe leki na ya mobali baye pe bakomelaki na ndaku me ezalaki penda ba catastrophe ba comportement bizarre tout ça ba meli kaka ngenge papa yebi ko bwakisa bango ba bwaki tout ça et afin pe bayebaki kozwa mikanda na bango bayebaki pe kozwa bandaku na bango ndenge kaka ezalaka leki ya mobali oyo alandi papa abandi komene papa vidire leki wana tanga azwi mukanda leki wana azwi ndaku leki wana azwi pe mwasi aboti leki wana bandi guerre na yaya na ye leki wana ali kondima yaya na ye te yo ya nga leki nga mna bengisi yo lolenge nini respect na nga te lolenge nini ozo manke leki azo wangana alope bengisa nga te nga na yebi ndenge na yelaka mbongo yo pe oyo bengisa nga eza mbongo na yo eza yo yebi te me nga na yebi ndenge na yelaki ça c'est un langage codé mes bien-aimés vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira ndeko nanga zala na intimité na Saint-Esprit a orienté yo malamu papa oyo azalaki troublé azo comprendre le langage codé te bokoyoka na suite ya émission na biso pourquoi lolenge nini leki azalaki koloba na yaya na ye nga na yebi ndenge yo na yelaki c'est-à-dire yo bengisaki ngai te leki akomi kowangana leki akomi komanke yaya leki akomi ke ye fa zwa place ya yaya na ndaku ya yaya na ye leki akomi komonte baguerre leki akomi komonte baku batu baya na ndaku ya yaya te batu baya kaka na ndaku na ye famille baya na ndaku na ye na ndaku ya yaya aza mabe yaya aza makambo mabe mosa yaya aza boye boye na boye makambu kili alingi te doki leki wana pena doka komi pena doka zwa autorité yaya azo comprendre te parce que yaya ye penza nzambe te yaya siko azo solaka na camarade na ye moko basalaka na ye camarade na ye wana alobi mon frère soki ozomona leki alingi kondima bolamu yo osala te leki azokelo ba problème esengeli oprendre prise de conscience esengeli obondela oyeba pourquoi leki na yo azolinga kolongola bo moto ete yo osali ye malamu vraiment yaya wana azaki kopesa mage yaya o azaki patron epai ya moninga na ye mais moninga na ye azaki kokonseye makasi alobi mon frère makambo il faut o soigner yango malamu komona ngo blague te ekomaki kodéranger yaya oyo ebongo yaya oyo azopesa nga lisolo azalaki na système moko ayebaka ko valoriser mwasi na ye te yaya oyo azalaki na bolika moko ya kolongola mwasi na ye bomoto yozomona leki azominiminize yo leki azofinga yo na yaya pe y compris bayebani me yaya oyo soki akepa ya leki yaya na ya mwasi alambi yaya mwasi abongisi yaya oyo akomi kosopa makambo akomi kotonga mwasi akomi kominiminize mwasi akomi kosala makambo kaka po bamona kaka famille na ye mona kaka yende muta salaka mwasa salaka eloko te mwasa sana eloko te vraiment c'était comme ça nde papa azopesa témoignage ke bana mibali ba papa te ba kopesa basi na biso valeur ekozala malamu mingi voilà ba continuer ndenge wana ndeko papa oyo na leki na ya mbali kaka ndenge wana leki mbala pesa Yesu respecté mais leki tanga zaki na Kishasa yaya bengisa ngaye yaya soko tiki ngaye ngana ko kufe boye na boye ya leki yaya bengisi leki yaya koma mutu mabe iya koma kotonga yaya andima yaya tene loko mokote mutu moko ya famille soka linga leka aya ye fa kata fa tia loi boleka pana nga na ndako yaya te yaya za mabe boye na boye kaka ndenge wana. Vraiment, c'était comme ça. Maintenant, moi, ça veut dire que ça n'est moi, bagé, n'est moi semblant. Mais azaki toujours dedans. Makuku matatu, bakanga likambu.
yo botama na banani esengeli oyeba bandeko na yo penza baza malamu banani bana pene ya mama na ona tata na yo baza banani ndeko na nge esengeli oyeba awe komi l'air ya vérité tuna nzambe bima na distraction parce que ezaloka bamabota moko ndiye basangisa bato na bato na biloko ya mabe ndeko na nge esengeli oyeba parce que leki ya koki korespecte ya komanke ya respect na ndenge wana te soko omoni leki abangaka bakolo te leki akeyaka baproblème ndeko na ngo ozolanda émission esengeli oza yaya esengeli ozonga nsima esengeli botuna nzambe quel qui cache derrière ya comportement wana et yo leki ozolanda nga na mission yo muto zo na respecté yo muto bangaka bayaya na yo te yo muto lingo créer ba problème na kati ya bandako bayaya na yo esengeli otuna état d'âme na yo eza des choses soko yebaka te leo nazo sunga yo c'est que ozali envoûté ou soit oza na kindoki parce que na monde wana lokolo oza mokonzi oza na kiti alors kibokonzi wana olingi omemango na boye mais yebaki na moko na lelo ekoleka lisusu te parce que batu siko mi se fungwami spirituellement pe batu bakomi na prière baje wana ekoleka lisusu te batu basi bayebi vérité. Voilà Malamu TV number 1 wana tozo beta tozo leka ndeko papa kaka ndenge wana ndeko papa siko alobi akikotala yaya na ya mwasi yende ayaki me bana na ye abota bana batata bayebani te bana batikala epa ya mama na bango na Kishasa mena yaya za ye moko leki de temps en temps akenda liaka pa ya na ye so ake kolia pa ya na ye ndesika kenda ko sopa ndesika kenda ko tonga ka yaya mwasi ndesika ke longola mwasi bo moto ndeko papa zala mayele soki omoni ke yo za papa ete yo bala ozana mwasi na ndako mwasi na yo asalaka olingo longola mwasi na bo moto oliko bomba mabe ya mwasi na yo te ozokende kolobe pa ndeko na yo ya mwasi be ndeko na yo ya mobali ndeko papa ozolandanga tu es déjà mordu au talon et c'est ngeli oluka délivrance soko luki délivrance te papa tu seras viré parce que bandeko ezoke elobela makambu baza bato baza système makuku matatu bandeko ngo siko fotala soki bandeko o bayebi nzambe bakopesa bino conseil bakosangisa mais soko moni bandeko bazopelisa kaka moto bango pona bango kutu bien fo ya kosopaka po bazoluka porte bakotela papa ozali réclamer et sengeli oluka délivrance soko luki délivrance te papa tu seras viré ndimangai papa okokufa lokola ntaba vraiment eza pasi na mawa. Voilà ma papa oyo akeko lia epa yaya na ya mwasi na ndaku baza na projet mwasi na ye aza infirmière mwasi na ye asalaka basali projet na bango basomba ndaku bango mibale mwasi na mobali pote basomba ndaku na bango pona venir ya bana na bango awa na France mwasi alobi na kosomba na yo lopangu na Kishasa te parce que modèle ya comportement ya famille na yo eza na bizaeli mabe famille no eza na impolitesse oza na éducation te nazomona éducation te o eza na kata famille na yo nakokina kende kotia te mbongo na nga tosomba lopangu na Kishasa po lobe komelanga makambo tokosomba awa esika loi ezali soki olingi te yo sombi na ndenge na yo ngape na sombi na ndenge na nga mama esengelo yeba loi place yo baleli soko moni mbilinga mama kabola ressource ya sala na ndenge na ye yo pe sala na ndenge na yo po ye pata na famille na ye yo poza na famille na yo okokende kozala exploiter na famille ya batute on dit non, on refuse au nom de Jésus parce que yo ba bota yo o wana pe ba bota ye bino no so 9 mois na libumu muta leke la mutu azate l'air comme l'air ya vérité maman fongola miswa voilà maman oya pesi mobali na ye loi lokola siko mobali linga ko kitisa kaka mwasi mobali akeli apa yaya na ye tanga akeli apa yaya na ye mwasi komi mobali komi nazo somba ndako nde na osomba ndaku vraiment yaya na osa approcher na ina somba ndaku ekozala bien
Yo botama na banani ndeko na ngai. Tangu yake koyebisa ndo akende oyebisa nde nyoka. Nyoka lobi na ye. Ozosoma ndaku. Ndengo ozosoma ndaku wana. Lengia yango na ina yebisa yo. Yeba ngoke mwasi aza ndeko na biso te. Mwasi aza mwasi aye. Mwasi na yo aza ndeko na biso te. Mena yo kosoma ndaku yozo somba. Okotia kombo na nga. Okotia komba bana na nga. Pote lobi biso toko herite yango. Pote mwasi wana aza ndeko na biso te. Bongo bana baboti na mwasi wana. Doki bana wana pe baza bandeko na bango te. Bana oya yende nde baza bandeko. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Mais bien aimé makambo eza tabou. Makuku matatu eza tabou. Et c'est ngeli oye ba profondeur ya famille na yo eza nini. Ba bongisaka nini na butu e kozala malamu mingi. Et puis na kati na yo semasi nini batia e kozala malamu mingi ndeko na ngai. Papa oya yoka ki lokola vertige. Alobi na ye ko loba makambo yo ya ko loba makambo na sentiment e oyo zo yeba te nanyo ya ko lobela makambo et tournele papa oyo. Papa ye moko. Moi ça yebi te mutate yete alobi nani yeko yebisa yo nazo somba lopangu natia kombo na yo natia komba bana na yo na ndenge nini bano ayo bana batata na bango nde bakosomela bango lopangu ngana na bana papa comme na bana 5 ngana na bana et puis to la projet na madame mais kuna lobaki te papa etojaki papa azongi na nzima papa akomi kolela akomi kokoka a réfléchir mingi ndeko na ngai esengeli omiyeba yo sala kambongo yo za makasi lolenge nini famille ko tiko contrôler yo ndengo wana eza signe ya kuyeba pote na kati na mokilo ebe na ba famille ya bantu eza la mwasi eza la mobali oza makasi osala kambongo c'est que yo za na elembo ya nzambe mais famille na yo e monaki elembo wana ba monaki eloko batie na kati po ba baby se elembo wana ndeko mona signe mutu oya za na eloko o batie na kati na famille pote esali sa famille pote yo ko tiko za la lésité okomona ke bako respectaka yo jamais ato osalisi bango bako yoka yo te ato lobi bako yoka yo te bazana tina na yo te impolitesse bako ndima yo te parce que yo za na biloko na bango na kata nzoto na yo ndeko na ngata ngozona na témoignage yo tout na Saint-Esprit Seigneur mbongo nga na salaka ezaka pena mbongo ya yo ou bien mbongo ba glissa eloko tola na suite ni bien-aimé mama papa ko yazonga ki na ndaku moye pa betela mwasi na ye ezate mais lokola zaka na camarade na ye malamu basola kana musala akomi na camarade na musala camarade na ye alobi ke papa na nzane eloko na ko conseiller yo te famille na yo eza compliqué tango zo mona déjà makambo ya boye na kati na famille ko mona ngo blaguité c'est que derrière il y a un problème mon frère il faut prendre plus de conscience ozo tata ya bana ozo na bana mikie lobi oko risquer que otika bana na yo bandeko na onde nazo mona bango na comportement ndeko zo pesa ngali solo bandeko no bakoyeba ko tala bana na yo te bakoyeba ko sunga bana na yo te comment c'est possible yo ko pesa ya na yo pla o somba ndaku ya na yo ba pesa yo otia komba yaya na bana ya yaya na nolenge nini c'est que oui ça loi ya butu mwasi na yo azande ko na binote mwaso yo boteli bana mama bana na yo ça c'est ça ba loi ya ténèbres makuku matatu la coutume dans la sorcellerie moi ça la kana valeur te bazotinda mwasi na libala mobali azana valeur te esengelo sala mbongo e ya epai na famille soko moni ba conseil ya ndenge wana eza ba conseil ya makuku matatu la Bible déclare l'homme quittera et s'attachera avec sa femme bango mibale bakokoma eloko moko bakosala ba projet ensemble bakolata ensemble bakolia ensemble pote basali famille na bango mais yoka na boko na bonaki ndoki na coutume mwasi azande ko na bisote mobali azande ko na bisote esengeli mwana ya tata mwasi nde ya ko arite biloko ya noko ndeko na ngai esiko zali telema na kati na prière nde ekozala malamu mingi en tout cas etublaki papa oyo ayebi akindenge pa lobela na mwasi te parce que déjà projet ba osala bango mibale mwasi aza zoba te mwasi aza infirmière mwasi aza na salaire donc ba swaki ndako wana bango mibale papa esuki la keka na nzela moye alobeza te mulenge camarade na ye wana azaki koloba na ye akomaki kolanda camarade na ye wana akomaki soko kende kosambela muke na camarade
Mais maman sambelaka. Mobali dit ko landa sika mwasa sambelaka te. Mobali ko finga place mwasa sambelaka. Binzambi, boye na boye. Babatu na bino wana, besko, boye na boye. Alingi ko landa mwasi te. Ko kende ko funda kutu mwasi ti na famille. Azo memanga na église na makasi. Na lingi na ko kende ko sambela te. Azo pusa onzo zo kende ne pa ya ba nyoka. Bato bazo wana siko bazo ko yeba ke envoûtement to zo sala se koti. Parce que tant que ko boya de anzambe. Tant que yo ko sambela te. C'est-à-dire tu es déjà à côté. Bato zo kende lobela. Ne bango bazo sala yo ndenge wana. Pona bango eza confirmation. Envoûtement to zo sala et si déjà ekoti. Moi je suis asambela kanaye, moi je suis akipaka na yete, ba sombi ndaku na bango, vraiment bazu crédit na bango ndako kitoko, ba kena ndaku na bango bien makamno so bien bazu ndaku penda ya kitoko un peu loin ba banlieue ya France awa. Papa eko kokisa 50 ans. Papa ta kokisi 50 ans. Abi que moi ça lobi que fois ça la mobile na ye fête ko ba maman France. Maman France na ko ça la mobile na bango ba 50 anniversaire ba grave. Wana ba anniversaire surprise. Maman oboma nzoto. Fois ça la maman excusez mais papa jamais ça la moi sina. Mukie ba ça la ka basi ba 50 ya surprise. Pour toujours maman bota maka papa yeba ngote. Mais jour maman papa bota maka maman zaka reconnaissante, maman yebaka okomona affiché na Facebook, okomona lobi partout mais papa kara. Papa bongo baza ebele. Voilà papa a sali 50 ans maman lobi que non to ko louer saleté to ça le port na biso to ko décorer ka le port na biso to ça makam nyonso ba solina ba voisin tout ça. Maman ba yeba ki ko décorer ba sali moi service traiteur muke ba bengisi batu penza batu ba yaki. Feti pena munene yaya oyo ayaki. Leke yaya oyo aboyaki na yeko ya parce que akoma na bras de fer na ya na ye andimaka ya na ye te ko krete ya na ye. Mais yaya mwasi ayaki amemi bana ya mibale ya leki na ye ya mobali. Tango ba ye feti bazolia bazomela. En tout cas feti c'était bien. Ndeko mwasi asaki na bandeko na ye ya basi ya basi kuna. Siko papa oyo ndeko oyo alobelaka lisolo mingi na musala, mwasi na ye pazalaki na cuisine. Mwasi na ye ayebi yaya ya papa ote. Yaya papa otanga koti na cuisine, papa yaya wana mamuka ye ake kofungola frigo. Tanga fungoli frigo mamuka zu baji mibale apesi banana et pourtant batiaki déjà batu pour ba servir batu nyonso. Mais papa o mama o ya ye aye ko autorité lobi bo pesa ngani na fungola pesa bano baji. Tanga zo pesa bango baji ale bo zo baji. Bo zo baji bo mela. Bozo pe brochette, bozo ba brochette. Na ba mama kemba. Bozo brochette bo lia. Bo mela. O eza ndaku na bino, ndaka papa kunutu na bino, o eza mbongo na biso, itata kunutu asalaka mingi na kati na ndaku oyo. Esengeli bo lia bomela, eza ndaku na bino. Alors na façon azalaki ko lobela, basi yo basaki ko servir, basaki touché, basalaki étonné parce que basi on a basali yebelo côté, baso servir mutu nyonso, mais mutu moko boye na comportement moko bizarre et ça là qui paraît compliqué. Moi si oyo mena azotika ka téléphone. Abani ko filmer maman oyo, sa maman oyo ayeba ke bazo filmer ye. Bazo filmer maman onenga zoloba, na nenga changer face. Mbongo na biso, ndaku na biso, ndaku otokotala, eza ndaku na biso, eza ndaku ya mwasi ote. Bango bazui kaka eloko wana. Maman oya bimi akena ye. Mais bien aimé, faites attention lelo. Na fête, l'église, na nzela, partout. Bongisa marche, bongisa leli, bongisa lateli, bongisa lobeli. Bato bazo filmer, bato salika erreur ba balancer na Facebook. Salika ka erreur ekei mokili mobimba. Mama mokili komi mukie o. Ye wana kei mama ba famille o ba pa na baso bazaki toucher babi moi yaya o azana ba problème yaya o faza azandoki comment wi na ndaka batu même atanda ka leki na yo wi na ba bana leki na yo oke lobake bolia bomela yande ko namsa saka mi meta bana zo ba bolia bomela bana tata na bango. Vous voyez ma kuku matatu vous voyez la sorcellerie ndeko papa nani azaka na kati na yo nani akomanda ka yo nani azo télécharger yo ndeko papa sengeli o yeba biloko ekosala malamu mingi fete sili bakabwani bakena bango. Vraiment moi son akena ndako
ayeba koyebisa mobali na ye alobi ah chérie biso ozalaki na nini na protocole mais biloko biso tomoi na protocole ezalaki chaud so tobaki tobenga ser toyebisa ye ser le mosusu alingaka asilika ta mosusu feti elingaki kobeba tozwaki mpenza sagesse mais tala mwana mwasi alobi aza ndeko ya papa mais yoka makambo alobi bazwi video balexi camarade ya papa ndenge yaya wana azoloba papa oyo deja mosali na nzambe maga asalaka pa moninga na ye maza mosali na nzambe amonaki likambo clair te papa ona mwasi na ye deja va bakende koyebisa ndeko na bango bazwi autorité basambeli balobi nzambe dispose motema ndeko na biso ntango tokoyebisa makambo oyo nzambe azwa prise de conscience mpo ayeba lolenge nini akotambola na famille na ye ewolo mes bien-aimés ndeko na nga molingami malamu Yesu mama na yo nzambe tata na yo nzambe il y a pas les rapports entre les ténèbres et la lumière obotama wapi nzambe na ngai nini batia na kati ya bomoi na yo nini baloba ndeko na ngai ozotambola kaka boye lokola kaina esika liweke ne kozwa oyebi te bazolaka yo na se na mai bazolaka yo na kati na zamba po te ozalaki mwana oyebaki na yo eloko te bango basi basalaki makambo na kati ya makuku matatu bazwa eloko batie basala yo échange lelo ezomemela yo pasi eloko nini ezotumisa yo na kati ya ndako na yo pourquoi bazopesa mwasi na yo respecte pourquoi ndako na yo eza na respecte pourquoi toujours ezaka bino yaya leki na ngai ndeko na ngai prenez prise de conscience l'air est grave masolo ya boye eza masolo ya blague te masolo ya boye eza masolo yo telema ozwa prise de conscience tala bana na yo tala famille na yo les véritables familles eza mwasi na mobali na bana les restes etikali makela zandu parce que nzamba lobi l'homme quittera et s'attachera avec sa femme. Okotiko ndimate leki na yo kotia lua na kata ndaku na yo. Okotiko ndimate yaya kotia lua na kata ndaku na yo. Okotiko ndimate ba ko longola ndaku na yo bo moto. Soki omoni biloko ya ndenge wana esengeli o prendre prise de conscience zonga epa ina nzambe kolo libota ya kolakisa bino akoloba eloko nini ebatami nasima parce que makambu ebele batu bazo négliger yango batu bazo mona passe na mokilo ko négliger susu likambu te parce que bazo pesa ba témoignage o ba vivre yo na no vivre te o profiter na grâce oyo bongisa libala na yo bongisa ndaku na yo soigner malamu ekozala malamu mingi na musala ndeko papa aibengi ndeko muninga na ye en tout cas mon frère na midi bakelia na restaurant. En tout cas, mon frère, en tout cas, yaya, et c'est qu'il ose prise de conscience. Les Camerounais comme ils déranger ngai. Les Camerounais dans un monde en sous clarté. Les Camerounais comme spirituel. Dans la jour à 50 ans, c'est madame qui a fait. Moi, c'est une petite surprise. Nyonso. Les gars qui n'a fait, tu as kolia comme la moi si mutasalaki. Na elamba mobile alataki. Moi si n'aime ta somba qui peut s'épeler sa mobile na ye. Mes familles à mobile. Bango basalaka mingi nde yana bango asalaka mingi mais oyo ezoleka na kati na bango bino boyebi te eza basini ya komona ke esika oyo baleli ezali malamu te eya na contrôle ya bondoki esengeli obondela mingi ndeko mama tala esika yo obalela ekozala malamu mingi ewolo malamu TV #1 benga biso aka na masolo ya bien ato sakola ato beta to loba awa buzo bezate masolo ya boye awa na malamu TV lekate na beta ngo sérieusement pour te ndeko sengeli ozwa prise de conscience maman esengeli ozwa prise de conscience papa esengeli ozwa prise de conscience ndeko zala malamu mingi ayebisi moninga na ye esengeli oyeba kobondela tala ya na yo makambu alobi leki na comportement mabe tomoni leki na ondenga ye tomoni ya na ondenga ye bandi ko longolo bo moto bandi ko mema yo soki osali erreur bako dépouiller yo société oyo kokufa okokota ba problème na ndaku na crédit ozwa tout ça okokoma pena mobulu ko mona biloko o blague te lolenge ndeko nazo manquer o ba respect c'est kaza na kindo qu'il faut telema en tout cas Saint-Esprit azwa ki contrôle yaya wana azalaki ayebi ndinga lobate yaya wana azwa ki prise de conscience mes bien-aimés. Bitumba ya famille na yo ndeko papa ozolanda ngai ou ndeko mama ozolanda ngai esengeli o prendre prise de conscience. Bitumba ya yo ya famille na yo mwasi na te mutakosilisa ngo. Bitumba pe ya mwasi mobali te mutakosilisa ngo. Yo moko fo kota na prise de conscience parce que ezali kambu ya makila. Ezali kambu ya sang. Ba réclamaka mutu pona sang.
pona makila bako réclamer on de konanga faites attention et sengeli oyeba ko telema na kati na prière oyeba ko kata oyeba ko bimisa sa ya kindoki okotsa sa ya Yesu Kristu okabwana parce que il y a pas les rapports entre les ténèbres et la lumière parce que tango basalaki makambo oyo yeba kité osalaki mwana so fo benga au secours ya Nzambe pote ya ko sunga yo na koyeba ko kata ko séparer corps n'âme esprit ndesika oyeba kobika et puis faut luka ba église oyo eza na makasi na kobondela ma église oyo bazo ba makama molimo besiko bazo telema lokola combat spirituel c'est là où yo kozwa délivrance soki kaka yo vandi kaka boye na ba église oyo kaya nie ndeko nanga okolonga te tu seras viré. Voilà, ndeko papa a eu prise de conscience, ndeko papa moni que trop c'est trop et c'est qui a tellement alanda siko ndeko na ye wanesika asambelaka ndeko papa boy ko kende pa ya mwasi asambelaka mais ndeko papa ke ko siko ko sambele pa ya muninga na ye abandiko kende ko sambela mwasi pa lobili kambutelo kola ta ye ko ndima ko sambela pa na bino boyamba ye kaka mwasi pe mukomsuso mona dimanche abongami accompagner mobali et place comme ko sambele pa ya muninga na ye vraiment église wana pe bateyaka combat spirituel na kati en tout cas ba église ba pasteur botia combat spirituel na kati na église parce que combat spirituel makamto zo mona eza spirituellement eza physiquité et sengeli mwana nzamba ye ba combat spirituel et sengeli mwana nzamba ye ba makuku matatu likolo ba nini bakanga na kati na famille ba fonctionner ka ndenge nini batambola ka ndenge nini ngai pe tangu na moni makamba boye na kosaela ndenge nini et sengeli obima na distraction parce que batakaka na ndenge belé bakoya na tema bakocho sola masanga bakocho basi bakocho makamuna ndenge na ndenge ndeko nango ozo comprendre te comportement bizarre eza origine na yo mtezo sala ndenge wana makuku matatu kindoki na parce comment yo papa okene tonga ka mwasi na ona bandeko na yo comment yo papa okene sala ka block na bandeko na yo ete bandeko ozo ke osala block bandeko na baza bandoki yo boko la bana bandeko na ya basi baza na batata te Yayo bana nana obokola bango. Ndeko nanga ça c'est la sorcellerie de haut niveau. Et yo tata moi so boti bana no bibota bota. La kisa bana no tata na bango. Et yo pe neve. Oh yo zakaka na misu ya kocha misu na okana biloko ya noko na yo. Tata na yo azalaka wapi? Est-ce que so zo passa de zo luka de yake tata nanga azalaka wapi na kelanda biloko tata nanga? Woni za biloko na yo te? Eza biloko ya tata noko na yo azana bana. Batu boni ba vai na balopangu, bo vai na bisika, o ba noko ba sala, me bana bazo telengana, bana bazana place kolala te, bana bazana biloka kolia te, yo vandi, nzamba ko tuna kabino un jour, nzamba ko mona kabino toujours, tozana l'air ya vérité, vérité kolobama, muta bandi sa mutazate, vraiment ma solo ya boye, awa na mala mutivi eratate, to beta kangonde konangai, prenez prise de conscience, neve oya tala kakaka biloko ya noko neve wana suspect. Neve wana zana kindoki. Ndeko ya mwasi ala ndakaka via ndeko na ya mobali. Ndeko wana zama ala mute. Mama soko zana na semeka ndenge wana prenez prise de conscience. Localiser na prière jour et nuit. Azama ala mute soit akoza mwasi na ya butu. Soit akoza na babi loko basala. Et sengeli oyeba opanza makuku matatu wana kombo na Yesu Kristo proposa la libre. Kotika tante parce que papa, maman, makambe komi pasi po na kozi ya négligence. Papa a eu prise de conscience, hein? Papa a télémi. Abi, c'est pas possible, Seigneur. Le lengeni ngai na sa famille. Le lengeni ngai na zo sunga famille. Banana sa famille. Na kata famille nanga bakoki ko respecter ngate. Bakoki ko pesa nga bo motote. Na komi na ko tonga mwasi nanga. Na zo comprendre te. Et pourtant mwasi nanga edenga mingi. Soki na zu mukanda pona mwasi nangai. Na bali mwasi azaki na mukanda. Mwasi nda pesi nga mukanda. Mwasi nanga tangi na mboka oyo. Vraiment mwasi nanga na zo ke néglige nzoke za famille ndezo kwa mvute yo. Mvutenga. Ndeko nanga famille na ekolongolo mayele. Ekolongolo bo moto okoyeba te. Kaka ndenge wana. Papa komi ko bondele. Papa komi ko bondele. Papa a eu prise de conscience. Papa s'est éloigné pina na famille. Papa komi na eko kima alingi na eli susute. Hey! Mes bien-aimés, ne blaguez pas dans le Seigneur. Dieu parle, mes bien-aimés. Dieu parle. Nzamba kola kisaye sika bakunda yo. Nzamba kola kisaye sika bakata motolo na yo. Nzamba kola kisaye nini basala na libota na yo. Nzamba kola kisaye yo. Mama tika kolela na kati na témoignage yo. Papa tika kolela. Mais soyez prise de conscience. Prenez prise de conscience. Boko zala libre. Nzamba ko sunga bino. Nzamba ko ede bino. Parce que makamwa makuku matatu eza tabou dega na ndenge ya kosakana. Ba famille bele ba sangana na kindoki ba baby si bana na ndenge ya kosakana te
mama oyo tata oyo alala na butu e Saint-Esprit azolakisa ye tala famille na yango oyo famille na yo batia depo na kati na yo yango na yo faut salisa bango. Eh, mes bien-aimés, vous connaissez la vérité vous affranchira. Ndeko papa ke kotuna pasteur, depo eza nini? Ayeba ke explication wana te. Atuni muninga na ya seki. Alobi grand frère na yebisa ki nini. Esengela ko luka délivrance ya famille na yo, pote bizaleli oyo eza malamu te. Balobi expliquer malamu depo ya famille c'est dit ndenge ozo sala mbongo. Bango batia biloko na bango ba bomba kati na yo. C'est dit yo faut salisa bango, yango yo moni ba réponse wana lopangu batia ndeko mwasi na bana ya mwasi ndo moni ndeko lekina ya mobali asaki koloba na eko bengisanga na poto te na yebi ndenge na yela ki parce que bango batia biloko kati na c'est un esclave. Il faut salir sa famille, il faut salir sa bango comme un citron bakofina soki basilisi ale babotoli babomio bazu bapesi na mutu mususu ndenge fonctionnaka papa ya lobi ndeboye merci Seigneur ngana senga kite eloko basala ki erreur po bapesa kinga kindoki te batieka ka biloko na bango me bapesa kinga papa ya lobi nzambe ebundela biso nzambe ebundela ngai naza mwana nayeba kite bango batie depo na bango na kati na ngai papa ya bandi ko bondela papa bandi ko pikola biloko bango batiaka na kati ya nzoto na ye oyo bango basalaka réunion na makuku matatu azo pikola ko bwaka okena bisika bikauka azo pikola ko pusa bisika bikauka papa oyo atie bandeko na ye nyonso na tante ata soki babengi ye bazoka ye lisusu te okipe ya libela papa oyo koti na profondeur ya koluka délivrance mes bien-aimés esengeli azala libre pote aboti azana bana na ye ekozala malamu mingi akoki asouffrir te pona libota asalisaka libota ndimaka ye te alobi boya kozwa biloko na bino mais biloko eza combat spirituel bakendaka te ke famille boyaki kotia biloko na kati na ngai te bango bakangaka na makuku matatu baya koyebisa te yo pe faut la sage obatami sikoyo na kati na prière ozokende kolanda ekomi sikoyo motepeli mama na kishasa komi kobenga lolenge ni olingi bandeko na yo te lolenge ni kosanga na bandeko na yo te mama oyo alobi na ndeko alobi no na telemi na kati na prière nde ayebi kozwa délivrance nde tata oyo na minute oyo na bandeko na ye distance na bandeko na ye atiki bango musika ye pe atika na mwasi na ye na bana na ye voilà un homme spirituel tango moni makama boye na kati na famille na yo esengeli o prendre prise de conscience esengeli o kota na kati na prière nde ekozala malamu mingi soki otiki okozala virer mes bien-aimés dans le Seigneur telema na kati na prière telema na kati na kobanga nzambe ekozala malamu mingi kotonga ka mwasi na yo te ezali lisu makasi ezali porte entrée parce que tango zokende kotonga mwasi na yo yo zofongola ba porte voilà lisoto yaki nango ndeko papa apesi conseil na bandeko mibali boyeba ko respecter basi na bino boyeba ko bomba basi na bino eliko bateke tango ke na famille na yo oyeba ko longola mwasi na wo moto mais quelque part mwasi asala obolamu mingi na vie mais bolamu ya mwasi yo lobaka te mais yo kende lobaka mabe ya mwasi tango mwino komi na acte wana se koza déjà maudit au talon voilà lisoto ya kinango baseme ki bozala mitema malamu na baseme ki na bino pote yo poko bala okoke na famille mususu bakoyamba pe yo soki yo za motema mabe na kati na seme ki na yo pe siko kende ko bala ekozala kaka mbilinga bo diminuer to ya danger ekozala malamu mingi oboti bana na yo lakisa bana na otata na bango makamba kotia misu na kati ndaka batu ezali malamu te parce que soit l'homme soyez maudit à celui qui confie à l'homme et c'est ngeli oyeba nzambe soki obalaki mobali na zako en charge te mobali na tikila o charge no c'est ngeli ozonga epai na nzambe oloba nzambe asunga yo nzambe akosunga me ketu na pa ya na yo te ketu na ndako ya na yo te wana ekomi la sorcellerie de haut niveau mulunge eleki mingi na kati ndako ya batu ezali malamu te sala vina yo lakisa bana na yo tata na bango bana na obakende réclamer pa tata na bango ekozala malamu mibotika batata batu tranquille moto na mwana na ye moto na mwasi na ye moto na mobali na ye moto na ndako na ye libala na yo ozalaki na mwasi mutasaila mutu commission azali te botika bandaka batu tranquille ekozala malamu mingi ba papa botelema
na kati na prière bobanda kotala nini batia kati na bino tala papa o batiaki depo ya kindoki na kati na ye papa oyo azosala azokanisa ke ye nde azosala o milimo nyonso ya famille na ye eza na kati na ye ndo omoni baleki na ye bazalaki korespecte te ndo omoni famille bazalaki kozwa na valeur te parce que bazalaki kocontrole biloko wana ndeko papa azwi prise de conscience ayebi kodeloge biloko wana prière famille et mwangani papa oyo azui au-dessus mwana nzambe ozali autoritaire satana akoki koya kosakana oti na tite akoki koya kotonga ndaku likolo na yo te ezotala kaka yo mutu ozala nanga lelo prenez prise de conscience na état oyo ya famille na yo ezali na état oyo ya bandeko na yo nde ekozala malamu mingi. Merci beaucoup pour na lelo na suki awa soki yesu ayete tokutani na émission mosusu à suivre. Au revoir.